bana mokili mobimba to benga minoka bana baba na biso te na ba papa mokili mobimba na ba mama mokili mobimba basengelaka bino tro epa na biso o bosala bango mo elo mo baseka bosengaka biso pe tro o bosala biso elo mo toseka mais turo nga pe na sengi bino eloko moko eza mbali boso na senga bino biso nyonso tolanda la Diva Supérieure TV so bosali yango seke bopesinga oyo na sengi. Merci. Salut chers amis internautes, Mbote Nabino de partout, Bozali, Bisika tout Bozolanda Biso. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle Bozolanda Biso. Lelo Tozana, invité moko spécial na site Nabiso la Diva Supérieure TV London Mutubolukaka par votre demande bosengi toeli binoye. Merci pour votre fidélité, merci parce que vous allez kawana ebele pour Nabiso pour na ko soutenir biso na musala toza ko sala. Mais avant to yamba invité Nabiso ya lelo to pesa mbote na ba staff tout ba soutenir kabiso na moni la grande famille Massa, la famille Panou, la famille Bola. Un grand merci Nabino parce que vous allez kawana ebele pour Nabiso, vous allez kawana pour na ko soutenir biso na musala to salaka na ba conseil Nabino financièrement, moralement, vous allez pour Nabiso. Un grand merci na yemoko lettre et jeu le cordon guéric Chikala. Un grand merci à toi le boss Jordan Quincy bi 3 fois boss. Un grand merci à toi, un grand merci na Cour suprême des armes au Bimba na moni Active Monstre Yangaya Active Monstre na moni Yemoko Arnaud Mbosso. Donc il y a Pierre Cour suprême des armes au Bimba Gaz Mbote Nabino. Allons-y recevoir notre invité du jour Mbote. Mbote maman Bibiane Bola kitoko makas na sepeli to vraiment. Merci Bana Brazzaville, la sœur Boza déjà à Kosepela, Binotou, Banakin, Bana Poto, Paris, Londres, partout Bozali, la sœur Binomo Bomoni, Boye, Billet, mais aussi à se présenter, Balande la Diva Supérieure TV, Baye Baye Lissous. Hein, t'es où, Boye Binomo, Boye Billet, Zayabino, Tuli à Pété, Pasteur John Bomisana Goyeba, vraiment qui tourne des Bolandinga au chêne, Abino, il y a Boussou à Brazzaville, il y a Kinshasa, il y a partout, Poto, Londres, Angola, partout à. Mais non, comme si maman Bibiane ça ramène mingina Brazzaville hein. Brazzaville mélange mais vous avez résident vraiment mingina Brazzaville, n'est-ce pas non? Qui tourne ma casse au moni, qui bisonne so, batu moko. Vraiment, on s'appelle ma casse et puis chaîne de la Diva Supérieure TV London. Na pamboli bino ma casse vraiment merci. Vraiment na pamboli peli sous sans oublier na banana maman nanga Gisno, coach Gisno na Londres kaka. Maman Gisno batikayo. Tanti Bibiane, oui maman wana avant toute émission. Maman wana zobiki saba tampon ya blaguité na zokobi sa vrai. Donc yé tapon et umela yé penda na yé jeté. Vraiment ya loba mingi zate. Moni biso tengaka foza mundele po bandi momango. Soko zamu tuna biso ba mundu po bandi mo ora zo pesa solution penda exact. Donc te vérifier partout vraiment intact soko yé pa na yé soin ya po na yo kozonga lekola bébé. Merci vraiment. Tam so ba numéro nini yé za plus 44 74 24 02 54 37. Vraiment soki bo bengi numéro on ezala bato ki ça Brazzaville. Soki bo bengi vraiment solution pendant na kanti na biga en penser pour moi et tia mwango so vraiment par ça merci santé normal vraiment maman nzamba so songa vraiment. Merci Ndevolanda balobi pona batampo babiloko nyonso to ya malade nyonso to ya po numéro yango wana Pasteur John auti ko pesa balobi solution rapide pona bino ba fan na biso ya la Diva Supérieure TV. Pasteur John balande la Diva Supérieure TV bana Brazzaville bana poto ya Londres ba esinga na ngai Bibiane fo luki biso Pasteur John tolingi to yeba azalaka pasteur to azalaka comédien. Bon bolobi mabe to moni kozala pasteur to aventurier to comédien to Belzéboul to nani eza kita moto ayokinga. Donc ceux qui ont yokinga ndeko comprendre pas ce que tu langa. So na lobi ngamoko ke naza vrai yo ba naza faux. So na bi naza ya faux tant ba naza vrai. Yango moni eloko wana so eza faux na ya bato ba comprendre ezaka ke kolo mukilita ngwa yaka yemoko asala bato. Yemoko apesa bango miso bateya mais malobo ya yaka nango na bango ezaka maloba moko mekokana te. Babimisa sumo panza bible pona nini alingai mingi bato libanda comment alinga kaka bato masumu ba ventilier azamuta Belzéboul comment bixim tout samedi pourquoi azalaki au contraire ya obayeba kala ndenge tolia peteza donc tolia pete bimina nzele moko bato tu ba satanda gité bato nyonso bazo bakaka foso landi beto zo pesanga faute mingi bato église la plupart la solution bato libanda loko ba moninga na bato ba aza ventilier
comment nika masolo ba talibanda yeso la kana ba yakuza banani alobra lokola neti chege neti yanke, c'est ça. Et ça langage moko captiver ba tu po ba ya ba ko tonanzela. Or na ko aider bango na mission pana bango comme lokola limité. Bango ba même faire ça bible ngana na système to lepete. Soko yo kinga bien olandi bible to sanzela moko. Nende na raccourci pour nous faire comprendre bateau bible rata ko récupérer bango. O ba mona bango fo bango pe ba baela ba église. Masangano ke église ité ndé ba passer batanga mais te lepete le côté bango nyos. Soko menda le te lepete. Ba shege ba nani ba tout bon mona bango fo o église ko kasu côté bango te. Te lepete son simo na nzela où est le mal. Et ça nega kolomboka ay ba kan chemin ndako ko leka ba paya. Donc ngana kolomboka. Na lesi bango na raccourci on nzela ba moninga ya principauté. Bango ba moninga na principauté na likina fo nzela. Oh mutamboka lekisa ba nzela c'est pas comme rapide. Soko la ninga na bible na ko sauter nzela moko. Maloba nanga peser la ndongo na penda normal. Na tia kande pona ko cultiver le kwa mako sexe mais na tira ba imur oyo imur te me maloba oyo ça et ça le actualité. Comment na côté ayo lola place au kota te po yebité na zo te ayo mingi même qui place au za ozo kokate na zo kokola ki sa oté. Il faut nous place au zabala ki sa yo bongo kokati moto c'est approcher. Nzambe les gens lingo lingate mutu tu eza ba nyama babi ke nzamba za. Mutu tu binzam na ba sambela kate babi nzamba za. Siko relaxer bango nini po ba kota lola. Oui na côté lelo maman ndengo za wa nzamba lingaka yo foto kota lola ondimelanga. Mais si ko lobby na yo soko bi ko luke nango te pe batama nde ba dégâts bozo tie ba spirituel bozo pimela bango ndenga ko batama na vie po ba nuna oh lelo poko na lobby folia pona ko lia fo de briller pona ko de briller fo luka pona ko luka fo za la courage ndengo ba sanction tie ba exemple au mona mutu église parce que yo ko nginda ayebi pe amen pas abi professeur na nginda mais akia kanga maboko soko za goy to ke ne prête songi pai est-ce que lipa ekotika mapata eko na chambre ndelo ko wana yo moni batu baza focaliser na makambo kaka ngami mingi prière na kia mayangani lundi mayangani mardi mayangani jeudi mayangani lelo veiller lobby veiller oui veiller zo le kam okolia nini bible lobi yango moko bango batana bien muto ko pambola mana mutoki na ye olingi ko bimate vraiment to que ne peut songe okobonga comment ata balobi ko sala mvama par rapport à quoi ndelo ko bele ba komisi nzambe ko la fo to ande batei bango mabe bate bino nzambe ya goy on nzambe za goy te nzambe faut ça courager oya lukita so akate to le pété avant biso tu va challenger nana yaki na nani banyama batanga kateme babi ke soto bibi na tongo teli pa bana mo ezonga ezate soki nyama bandi kop bongo bato batala bazo tambola yo moni vieux za kwata ko za kabila la te soko kokite mukilo kufa osa matia mikolo soko kokite kufa to boy kaka plainte le kitro pasteur mais yo zo ko encourager bato so muta kokite akufa nenge mutakufa po to comme na lero yo charge le kate ato sa kole bembe so ba kinelo pas cercle il kole le changer te et ko changer et ça suit matanga to comme ya kilo pero est-ce que so za ya famille zanga mo so ka ba le kito a charge yo ko bonga mkoloni ça c'est ba ndam tala ko finir na yo combien de baleki ba pesi ya faute à partir ko sundaka bango tanga ko ba bio ya bolole nzoka ndabo maki nzoto na ko kanta bino baleki a sauver bo bimi se zoba on a ba yaye bele ba boke ba ko mutamu na ndobo bakangami na filet sabaye bake bakangami yango mikolo yo boboto le kanzambe te na ede bino ndam ngamo ko fina ngeso kin soko kokite kweya exemple comment muto aso luka mbongo asaka ba dépense makasi te yo sala ka rien on que engagement soki yindo tambola na komba ba yaya ndete la peut-être au contraire vous avez déjà bagarre na vie 25 à 30 ans courageux oza mondia fungola misu yango na jebso vérité yango moni te la peut déjà au motala na te offre au moni te la peut so kingo za na avance ko kota lola po za courageux na yina goy ya kende église to comme si nzambe ndoto ababa or mukile za réalité po bonga chelongi na moyi longola soni so lingi sans frère landa yo kota na mouvement so ko che soni ba ko se ko lobi lolo ba ko pesa au respect mais lobi ko se kayo mi tanda ba chola mais lobi ba pesa au valeur na lo ba kani yo moninga na ko pa certain no pepanye tala so ba bololo bozole ke bokangi solo tana ke no sukola na poko na che pop na fe na ko na zo mela moko tango yo ko le ko bani mukile ela ba bango nzoka ndela biso ba courager yo mo mukili moko fo eba nzamba pambola jamais goy ato si professeur tu le coûter un angelou lui pour tika mapate ko na chambre te enseignement nande na so combattre bo tika ko te abatu boy bo bimisi nzambe comme ça sala batu na manka na so souffrir nzamba sala batu na manka te asabi so complet je pousse à quitter yo challenge comment va baler yo moi si ba ko tika la yo so se suba chela yo esim est-ce que ça là mais pasteur
tout le bonhomme en bakobaye la moi si muto kobaye la moi si ndenge ni mutu tout na kina zole la musale zate olobi bien musale zate kende ba osoma ba kamye ba otonga bandako na so que monde ozomona soko soko kanisa fo ko na fo pour ouais ça monde bilela lela te mboke so kufa ka Congo te partout monde a des difficultés ça États-Unis le ka bomengo ba ka bolama bandako ndako pesa pays développé rien soko luki na États-Unis te lipe ko ya te ouais ça monde moko na so ko sauter quand moi les États-Unis na exemple tu me suis péton tipo ka bima sur il la ligne sala mazana state soko za courage te lipe ko ya na palete na te offre biso to boulot on dirait ko ya mutu et ça ce qui qui tala na presse exemple tande ba benga na biso na ndako so remarquez ça so kolo ça un jeune garçon moi ba 8 ans 10 à 15 ans tande ba so bonde wana premier mi-temps match kiki ya ka uti classe ma mini kiki wantu ne bande mais au commence comme na haji mo be pas kuta tu es saté so tu ni ti ba beza balé ya baleki or yona bango tata moko comment ba komi ko rupe na ti so ko bandi ko koma dia challenger o bando kuta fufu pa za chebino ma botenga ti te c'est la fufu pa na ti ça pa na baleki ça fait donc bon ngama jour si manzela okende si o kama un jour mususu na fufu bazo tikelote oya boye ti ezate fufu pe ezate ba ko benga no pa na bino te pesa pa na bino mais côté ko lia ba rupe pa bino o komi challenger bagarre na vie luka vie moko c'est ça maman on a joué ça yo conseil gratuit nzambe azabo lingo nzamba lingaka biso eloko so boma biso to mi pesi bolembu na place oyo nanga tokoki kosala tozotika angelo ya kosala nzamba kokisa nyonso otemi na ngamo moni ebale kuna poke na ngamo nzambe kosala susu miraka kitsa muni asaka bolama ikala yonde tala pona koma na ngamo nasala nini soki nanjo yebite tala kan c'était luka machete kata nzete créer yango comme boîte pa mata okata mai pete poko mosaka nango chaque jour eloko so boma biso nazo bano makambo clair vie eza nango facile biso nde tozotia vie na maseki tozo ma vie na bolembo tozi ba matia to lalisi ba nzambe nanga ko sala te mama longwa na ndoto baba conseil na zo pesa yo soko linge simba na vie fo za bagarre lipambola na petete même ko laksa bana ko tambola to lukwa kango tala nde bana batambola yo ti bana batambola na facilité tellement oli associé moko ko ya leli soko tikale la lela ko mi buka buka mo tambola susu pa tambola li associé mo lukele velo moko be soki bor moko libaya ba chaka libanga mwana zo tatone tipo na ko kwa zo lela zo soka pa zo ekola tango yo ko tambola ba o mo luke susu mwana nga saki azo saka na kuna mbango no bete sumbata na tinda tambola yo pona bisa yo nyonso bala tsaka na vie o fele na mukile salaka te conseil no pesa so lingi o réussir faut mériter nzela licho nzela ko bonga so ko beba seka yo mona changement na vie te na ba chaque fois ba joueur to zo mona ba zo renye na stade que notre place ba entraînement ba souffrir ma classe pour notre performance so mena stade a bien chimique vrai joueur mais tant nyoko mena entraînement to sala kité de monito la pète et on a pesa conseil maman vie même libala to zo le bina le ko mo mien oh difficulté ba jeune ba biba bala te maman ko bala te ça na ko bande ezan ndenge kutele na période soko za courageux au moins la difficulté pays quel que soit mais n'habite ko bongi difficulté pays ko longo pano lelo soko talike na babar plein tambola partout ba courageux ba sorengi kendo ko kama comment biloko ba otaka na ville so si la mais yo se bani pesa na mbongo te mais ke na ville plein ke on ba voiture ba place ba teka est-ce ba tanda ba voiture chaque jour ba sombaka parce que mbongo so bima pa nani ba goy on ba goy beaucoup dans le système enrôlé beaucoup faut rappeler mais car ba plainte bon il ba document mikanda passe na ba zo bele ba tamara mikanda passe na ma pekondre ba chômeur ba tamara ba laisser passer hein akuti aso monika ba omoni ngai na kokutala jeudi na zalaki bote na kokufa ngana zo tala na ofungolo vrai vu zala courageux et puis okoko zala courageux mais osanga ko mata so bi ko batela te longwa na système bato ba salaka omoninga na simba ka balara wana ba venturier au raté bien la première mi-temps ton match est 0-0 il y aurait bien sûr na tira bien chimite aux a une erreur conseil no pesa yo bien raté na première mi-temps to mona ni équipe ro gagner le ka ba raté c'est fait équipe a bien ce match est 0-0 c'est parce que la faute on tina ndako na kosi on a foutu il faut ka tia bien ai bibele te qui a une opportunité à vivre ce que zui et na era buiso ba na maturité et les quarts de finale la vie Kenge maman na ko sauter il y a pas conseil est-ce que muto abeti cop abimi na $2,000 $5,000 $10,000
alinga sala kopa vie banda commerce beloko moko boye akuta na mwasi moko mbrouiller baké na barre de fruits be ba tcheli be banani talaka vie mokilisa kama kitoko pa akoya tikali pavala est-ce que so kuta ndenga ko ezam futema tiens a découvrir vie ala nyono longi akoya timbeke nzelo na lakile elengi nango eko singa mbala simation na beti ko pena zina kozonga nzelo te ate ya misabate ya ye makomi ke comme la personne a vie bozo juger batu pour rien non ba chaque fois et comment ma wapi soko za pauvre ko tuli felo et comment matin ko bo tira batu mal à l'aise est-ce que babola oyo bazanga mbongo bazaka ne sengote bazaka na mo sengo na bango et ça ndé tolingaka po pesa mutu respect po kuté na ba jipa minene okuté na ndako 10 étages bongo pesa valeur non mutata zola na kikuku okuté na sana mwasi na bana yo so ketalo so ko passe azo souffrir mais yemo na mwasi na bana kimia otala kate njungu na bango moto eyinda soko tele so pesa sai mais bango moko nde kolisa bana po so pesa bango tala bana ba uma omona mwana lera biloko moko mai mais soko memena donc o meme po sa ta 100 mètres yo 4 kilo ndire ça kasima ente so comprendre omona mwasi wana na mobene bazana mbonga malunga te banyongo meme ba $20 ba matanga ba pesa ngona mikaka tano mais tala mwasi mabundo ndire ça libala ya kitoko mais mwasi musu ba pele jeep mais ana santé onate nzambe na chaka kimana mitema batu mabala msoko mana misu beso pese passe libalo ndinga kiazo souffrir mais kota na kati baza les ko lekayo bangaka yango ni mukilitika na baka chaque fois mwasi nanga ko sala amuna nga fantiri ngame pe escroc na kolaka mwasi soso na poko bana Thompson so ngo sika est-ce que na ndunda na Thompson na misu bazaka quartier moko to l'avenir résidentiel pour cela Thompson na c'est l'angome ba famille cha Thompson na moto no mninga che soso na moto so ba lekile batin balambi côté moko bien so ndo che ndunda kuna chema musimba batin eza manka ndunda pena na quartier moko régulier donc yo quartier ba pauvre na to so comprendre très bien on est so ba schéma yango moni technique ya vie foko yeba na père ba toujours courage na tous les sens vie so na mwasi na bana so la sibango nzala lobo za courage te vie faut être attaquant linga pe so na mwasi ya ba technique de guerre que maman na so mona so kate longana ba liksa ba so ba za même mbali singana ki on peut ba sim so bi ke mbala na mbongo te mazo meme vidi nga soki mini kitana kolala te ozomana na futa nyonga mapa na pasi mekala nonga fole engana ko karandunda te nga fuma legime nini mo ba ninga musuni nga pona fole libala nde mibali mingi ba sala ba gafli kola basi or mobali na moi il faut pas en union partenariat moi si tango lingi mobali lingi pour le meilleur pour le pire ate mobali ko li manka 2 ma 3 makanga munoko ça na stratégie no ba gini mobali ata becho liko filera la zuwa uvimbi so ba pa na bino ba yeba ndeko le baka na tutela na porte ndako ozo bomba bolingo oza mwasi mabe oza ko mobali becho na misa batu yonoke mama mobali ndenga oboma ngai ele koteka ba secret libala te libala eza makamoko e bata maloko la ba dossier yango moni ba mibale bele ba kangama na mwasi otuna mwasi on ndeni akanga mobali na kisite ba souvenir mobali mona pa mwasi ona pa mwasi mususa ko mona te amela secret akuta mobali na ba gaffe mais apanzaka te combien de mibali ba tema sa ba kende église à partir de comportement basi lelo mobali mabe mwasi kara mobali mabe mwasi kara apeta bandeko mobali bakoya mwasi akafana nye bandeko ne bakoya mwasi azobomba kaka mais papa bana ndenge nini azu choki mona loboko tanta lango kia kweka zokaki otena mona saki accident na moto ou bien matériel na taxi même mobali solike mona mobali bando tonga mwasi même pas ba camarade masa mwasi nanga jamais nana mwasi moko tika azobomba mona batuka te mwasi nako tika ete mwasi afina yo omona pe mbala talité mais sali ba bêtise belé na miso mwasi tellement bombinga trop mobali bongoli motema comportement mwasi est jugé mobali a changé mais basi mutu ko mona sana mobali kenda ke église tala kitambala ba faute nyosa mobali mama nanga komisa ngonde ngambo surtout ba visini moi ba voisine obo sana ma pembeni wana surtout soki mukolongo mobali za mwa piaka nalo bango chaque fois na répétaka mobali so za piaka moi porte mo balamba moi bien mde za kaka mama kokoli sibana te papa na yeta ko ya kaka yako se bomali peko yoko yako se bomali mani kingengono ko yeta moni ba servir ye trofe mapeka comme si ba bandeko mali kemke mama fufa kuma kwa mama na ngai ko za no tolio mobali na ngama ka mabe tala ndazo sala nga oteki seka mobali na lopangu nyonso mobali silangala nazo ba no frère on mobali fo bomba dignité mobali ba sakana na ngote autorité mobali za depuis banyama ba soso na ba misele ka ba mpuku ba kangana na mapangu te me ba to saka mibali fort comment bino bazo kangana mapangu bazo kongo to sati na ba no frère tala même documentaire au moins lion moko basi 4 quand bazo respecter et tout la premier bureau asana pa me bilonga na koyate aza pembeni
so ba sisi na so matoka deuxième bureau na so ba no frère mais pasteur yo ko encourager premier bureau na deuxième oh na le bagage c'est seulement et bongo muto bongo le motema dans na basine 8 so bongo le motema bo pekse basi mususu matene uti wa on ni bazote binu mabebo so bongo motema bongo na basine yo olinga yi bango na kipani so na bango so ko benga na bango kendo bala nani yo nda engagement na baboti na yo mon vieux enseignement na hotel yo frère wana faux enseignement tala ndimelanga soki no na balite bo peki so ka sa bala ki bango légalement basi 8 ay ko bongo na motem il faut na basine 8 ba bongo na mitem akoboya moko te ti liwana bango ba basine yi na zo biso frère so ko bible lobi mwasi moko mobali na biso ke bible lobi mwasi moko mobali moko tango kuche déjà salaki akene ndenga saleli na zo bano frère o bokuti bokutane bokuti bokenango tala bokomisa nzambe lokolo occasion de shit te ko profiter na ba makamususu nzamba za simple côté ya nzambe za ko tutuka te olanda bible te ba nini so itango yeso sotea bandimi bazo yoka avec plaisir mais lelo matin netinga tona otea batu ba sepelaka bazo seka po bazo tira makambo eza facile ndelo ko tena ndinga miskaje mbikudi te na par exemple mike pour que vie ça na so ito lobi to mona te comment ko yoko mil o mona na te tona barake zala courage la sini wana mo sina ban tata bana tatiki so ba olia azala wana te ti afandi lelo ba lelo be ko utawa muto mo baleza ko montre pe makate so que premier kufi yo moni sani atata to mona ngo dumi suni ko ke le zuate atonda kate yo no moni misuni ebele yeti azana zo lia mi makanise sa wana te mais bano ba pia ka mbongo te ba mona ka pesi mbongo utite tande ba za santé po be pesi mbongo utite so ba te mando famba fuma pate li pate papa bi ke lobe ko mona na kaka mwana soka moni tata ye ba ka tata ucho li ba ka tata ye mbongo ye kita yo le siko avant l'examen moi si pas bande ko na senga bango yo moko titulaire na ils en charge ya mona peksa mikolo ko kota likamba ko bala te na loyenge po pechana linganga moi fin de l'année na mikolo fona cha pecho litoy ko sala ta maman so che moi si na ndok foko ma bagarre na vie et puis ko zarabika bakabate kabate so kabla to tongo libusu elle mo mona no pese mo eframe ata mono so tanga te fa isa mulai moi no pas comme na 8 ans ils a calculé la guerre ko na 4 heures et puis ça mon ndata ngomba na miso ba tsaka na mbongo te mutambonga bomba so ka tangi seki fa sana wezo ko kate fa baksa mususu yo so mone pesa nga pesa mutambonga tanga mbongo na miso na bino ezata zo tanga pa baksa mususu ke no salika mususu na so pesa périmètre ya vie fo ko yebaka to na période moko so ko yebito mona lokola o nga ba lokanga yango mona so ba boy exemple tala mikolo o remarquer na kisasa na ba partout wapi pourquoi biloko ezanga tina to pesa rango valeur ko le katina to peka valeur te na peki exemple tala vitrine ba tchaka armoire na basani ezanga ba $80 $100 et bien banga osomba ngote banga mingi basani za les parpiller mais comment cercueil ezaka libelle ko la vitrine pour ça aussi vitrine mo laisse mo la cercueil ba fungola ka okanga mais comment cercueil o ba che mo ya kufi bo osomba cercueil $800 et puis bonne famille moko na longate tantôt bin mo $800 ezaka mbongo pe mona mais bosombeli muto akufi pe muto akufi tantôt akufaki azai na mbongo te tantôt memi bino na maladie na mbongo nyonso boko ngendo telo hôpital d'intervalle po ezate mais tango akufi bosale cotisation batu ba cotiser po za ni na suka funéraire na suka odola ke no mbongo na matanga na moboye pesi lokola 4000 to lokola $1000 to pesa moi si n'est pas déplié to $500 to mukele sika ko fanda pa ndo futela ndako na bana tiki o etikali to se dépasse matanga ko tika pe biso quand même hein bolobi te boke louer salle de fête bon ko zo matanga na bino bo comparer on e ba kingani or ba kingandi bazana moi budget bino eza horoscope ya tiko take monani après tant bossa ba dépense minene na suka bolo ba matanga memi biso mbongo hein moi ça y a te bino to tika na bana te to en charge comment et vraiment mbongo en tout cas ouais ça quand foutema mon place pour pesa foutema valeur vie faut ça na calcul ato za yo moko na peki frère mo toli yo za yo moko uti kope misi 3000 okota maman kele malé à 3000 francs au lieu non kabola l'air so uti kope 16 mu ko ba restaurant ça na 1000 francs ezali 1500 1000 francs bomba 500 so ça ba petit besoin so yaka na habiter gérer tala lobi 500 petits besoins innocents petit besoin na 500 belé ba te ba cigarette baza cigarette za so 100 francs dans un petit besoin parce que vous encourager mutamela la cigarette maman tote ya ka vérité tote ya makamlo kwa ndoto ababate tolo makamba réalité ya mukili maman so to chama comme na robata mafo to sa eloko ya profit ya kokosa te
Yon nga ba passer mangam na lokuta ta somona azo ko ntote ba tube yon botiki ba tubandormi bango pa ko sanga nzamba sana sans effet oti na mutalo azala lipambole ko yela ye mais azaka goigoy akobonga koma yebisa sa courage chelo ngina moy professeur ngane ya simba bima so ko to simite kende ko to so ko to kende voyage jamais so voyage jamais simite zala coup de main so coup de main simite zala we ko ya et puis garçon azaka coopérer na quartier la kanzala te pe baso ba finga kende bande na suka ko makabasi na pas zaka na mbongo ako chaba matoi. Nous sommes clairs. Je vous dis ce qui est vrai. Remarquez ma garçon Moussous. Na quartier bise et vous m'en avez qui le temps de cause. Ah, surtout ma garçon parce que là on a fille mingi na quartier. Ba mi pesa minene. Ah, nga kiki de Londres. Ah, nga ko sa boulot temps. Ah, ba petit moment so ba moninga ba mona nga na sopicité. Nga ko sa cop mais za piaka. Nga ko sa copo, ta za copa nifo na ngata. Mais ba massa batali voilà qui tise na barato ko sa le pas. Pas ba simise. Pas aussi c'est parce que moi ba $10, il y a piaka, mais qui est pembeni, massa. Bon, que la commission ba 1000 francs, ngam la paye bino kopango. On peut se biso kop, so pisa na misu na biso pesa biso kop. O moni ba na zo ba no frère. Ba sa rendeni. Ba lo mgana tongo ba bimba ko na fa na coin. Eloko di boso fa ndaka gouvernement. Piaka beti bango. Ah mboko eza fo massa na ngapsenga za na Rwanda kutu da massa za ka ofele. Ngam foto kataka se fa. Pour ce peuple n'a pas béré ça n'est belé hein n'a pas fait que kangola qui ça wana piaka kaka ye wana so ba beti ko parce que $20 a changé na ka prêtre kona nanga tenga kiki de Paris wana bandinga ki ça na ko ka moyo te so moyo bimina meli 3 tirbote na nimba tele message be banda kala a côté na modèle ba coopérant muto asaka bongo ba coopérant yeza horoscope mononi ka babu ami na so ba no clair tenga ko te tenga ko ya pan a son conscience na tapa gouvernement pia kabongo soke leki nande ba otera biso mikolo oko c'est la bana ser na lopango ba chora pam po pia soke leki ata bana ser ba sumba na porte ndaku te masa mwana ser ta sumba na porte para za mama na chora pecha frena finanga yoko solanya est-ce que solanya za kapenda boy ozomona ba fantir na zo bana ba vérité ya vie nyo penda pecha chun pecha zundu pecha za chor or yanga nité pourquoi au chefi na mamanka on baka au matin la violence en chaîne au kendekité vi forte bagarre vi so moni bale beta bale so moni cop kende fingama mais Lucas sans frère mutoki ataba cholio au lieu biloko a salité nzamba ko pesa santé ya pozu na mutoki na yo eloko songi ba tebele mais pasteur balobi yozo ko encourager ou encourager na bandumba bon na encourager ka bandumba te mais na la parce que bon tika ko juger na angle boyebi makambo ndenge bandela te ngalo na ina muto apesa ka ba misusu faute or biso to sano na mukili mutakoti lola zatin to kende église biso nyose na soke poiba faire bible ndoko ti lola c'est faux ke ba na bible ezambela minu mi bele hein et o trahir yo bible ka ngo bini même ko la suko mona ba tay minene ba ko tali felo ke ba to mona na lero na te mama to tamane kenge ndumba eza rola musala salaka mingi basala kindumba na bashafa na jisha bangote makambo tinda bele basala kindumba yo yebite yo moni ndumba pese faute or na ba chaque fois déception musu sakuta nango azoka pota akoma oye ko ya eya musu pe famille conjoncture maman na biso vrai ceux qui ozo lia misu ba olia te asa jeune fille atali ndaku manka papa bota ba musu sakufa misusu alemba misale zalakate misusu basé belé condition vie maman ba circonstance nyonso et je rôle na vie total angle moko te loko zoli avec tout so oliate fille Nathalie ana mona masiki toko comment on lola nzala pas ngana zabo autel mobile moko benge kuna azo ma sans akei ba amuni musu mama nazo mano frère tango o chalité ngambo musu so mona kindumbo boseka kaya sana bato ebela zoli ça misusu passer kindumba mobile abotsa bana asundola ye atikana na bana mibale misato abita kokende wapi bon talisko bana kolela muto ko sala bango charge ya bana zate mobala wanga na bana akima so abeti calcul na sala nini akoma na echel comment nzambe ayebi ke osala mabe atiki yo kendo pese faute te ya avec modération kwa batiki yo sa chel eza mfute mate na bisaka binoni batutu bakenda bar balinga kwiti te ba blessure interne asoka ba pota makama kutana ngwe beteli ba kusoka melita la kate yo so mona na kwiti solar on a vérité abatam na likambe swaka ye bo pera batu faute ya lo ngete mama mukilo yana ba poche moko so koti omituna ndeboye
mutu musaleka na balabala komone tina te makambo kuta nango na vie soko betele ko kamwa ye andimaka te circonstance à vie mutu musuba omona apparence na tina te salité mais ce que tu as l'engagement c'est nango na ndako somo eleki ya yo nanga mukili on ba chaque fois mutu musuba mone atambola makolo mazana mapango mibale na ba locataire mutu musuba na voiture mais nzoka za locataire mais na miso ba tu pesa voiture respect on a vérité mutu car rien de bénéfice omoni keba ba chaque fois ko banga biloko muninga na moto te pona musuni yo bangi biloko muninga na moto pe pesa ki sola misuni mais quand on musuni tanto ça ki makasi omoni keba apparence ko sauté pesa vient mutu nyoso valeur ngai nzamba lingi biso tout tokuta na porte alola na ba chaque fois ato somba TV plasma nga 14 pouces mukongo koba bien ko na retard pesa TV kala te soko somba voiture nga na kena na transport mutake makola zate soko changer ba $1000 nga $10 biso tuka ba $. Ya yende volume belé mais nga peka $. Soko za nanda kwa 10 château nga kikuke eske tangaka mai to saka ba voisin profit na tongo to pesa na mbote où est le mal soko sala mariage nga ya ka to fande bimsaka bana nzela moko komboka ba marié mutapile azate où est le mal non mona te tala chaka makambale soko ke ville nga na ke kota na tombola est-ce que a tombola baka est-ce que ça bilamba te bilamba na tomboli mutakala mutute ete so comprendre soko che so na moto nga na che matembe est-ce que na la linzala yo la lili kola mbetu nga kitikwa na lena mabele nyoso ka likola mbe ya mbetu est-ce que pour l'autre ando ta kitoko faut mataka likola éponge même likola kitikwa la okonimba ete so comprendre chaque fois muninga à l'aise nani akina nani pas contrôler nani milinga mututu na kwa nae. Merci Oezaki Toli Pete. Donc pasteur John Nansio Bosepeli et sepeli si moko Nathalie Tia la motema ya Alain Sendele musée. Donc tokomi na koshite na émission na biso ya lelo. Pasteur John, question na biso suka ezali pona nini bandoki ezalaka ka bato yo bana mbongo te. Bon, ezalaka bana mbongo te pesa ya rôle moko moni dans le chaque fois kindegeza rôle moko ezalaka la déchet nyonso ya misala mabe ba déchet. Oui ba déchet ezalaka balongoli ya kitoko ba ba déchet. Mais ngai na jijaka bango te. Misu bakuta nango par erreur. Andimaka te na nzela classe ba baby sai. Andimaka te na loponga fanda ba baby sai. Sikoyo akosala nini ezaka na loi moko ziko ba intoxica ba na makasi. Yemo akosa na volonté. Mais entourage on ba so sanga de tobeto na butu. Parce que ndo kipe ba zaka na mona ato ede na moi na butu nde premier ennemi na yo. Sikoyo moni ngande tingana ko banga bango te na ko sepela kutu ba sala ba ko te le pete ba changer. Pona nini ezalaka ekozala na mutu mwa mbongo ya famille anchor. Mais tellement kana mbongo mweba kangendo kiate kande kona sikwa zanga mbongo na famille na yende sikwa bimisi. C'est normal te mutu mbongo atatanga te bandimaka conseil ne batu batanga babanga ka mutu atanga te meso za na mbongo nyoso le bandimaka ye. Mais oko tango sisi nchiko tana ba français na anglais fanda mais so zanga mbongo otira rapport corriger ba TV information hein. Tolino ba yoka ngote. Donc mbongo za na priorité numéro 1. Ya moni foko luka tout ça la tout aux attendre fisque. On répondra pour pas payer moins valeur. Ya on a base mais banyama. Basa ka monnaie de change mais ba ki na biso banyama o azaka prêtre. On comprend on a tout wana. Donc moni mkindenge ça. Ya loi moko faut comprendre maman faut ça la tout et monana. To boya mbongo pamba moni babola pe ba. Ore magate ke muta azanga mbongo azaka na posa liwa makasi. Mutu sasa prof mali kam kiasi tena kufananga. Na michambika bokotika na mboko na kenanga piaka. Mais mutambongo soko mina mwala onde mbongo ezaka nde boye yana ba permettre mo ke salaka. Mais mbongo eza nyonso me nyonso te. Sinon te nde ba patron ba kufa na hôpital te batike bela mbongo. Mbongo eza na limite na ngombe ko comme mpaka nzambe nde fa signer ordonnance. Et tala ka ressemble to ressemble te eza ainsi dit l'Éternel. Soko mani mutu anuni banga fois 100 même âge ko minango. O corrompe nzambe te. Yenda lingi. Quelque chose mabena malam soko mériter loko koma eza mawana yi. Ya omengi pe ba passer bote ko juger bato ba sambela raté. Oaze ya satana te satan ko bomba mututi na jote tika ye azana nzambe ne te ende maloba soki za mukolo na ye ako changer soki za yete tika ye un jour ye pas ko changer yo avo bongola motema ba te ko combien de fois ko tshaba ninga mal à l'aise tout no ba zela ba ninga komi pressé to betelo le ko ya maintenant ne yete to sana. Merci pasteur John, mot de la fin pe mbote na ba o nyonso tu ya yo. Mot de la fin na linga bino mingi to le peut toujours en forme na pesi mbote na ndeko na ngai Mami Kayen, États-Unis, na Charlotte, na mobali na ye, bango mbale, babde marié, nzama pambola bino. Na pesi mbote na ndeko na ngai Cordo Picho, na New Jersey, na États-Unis, na madame na yope, merci. Na pesi mbote na Nzinga Sukidi, na Caroline du Nord. Na pesi mbote pe na
ndeko na nga Vesia na Allemagne napesi mbote na Clovis Kanda na Londres napesi mbote lisusu na Philippe Simba na Londres napesi mbote na William Manon na papa na 14 enfants na Strasbourg napesi mbote na papa Dieu napesi mbote na ndeko na nga le taximan petit na nga Pegison na Paris meilleur taximan batika yo napesi pe mbote na de baza ebele napesi mbote na Bibanzila Nuptia c'est na nga ya Point Noir oza mikolo na France nzamba tabatika yo na lela bino fort napesi mbote lisusu na ndeko na ngai o na bosani te Picho Pacho na Norvège batika yo napesi mbote ebele lisusu na ndeko na ngai Keba na Kembi na France Gaba na Kembi napesi pe mbote vraiment napesi pe mbote lisusu na mama na ngai lisusu na zongsi coach Gisno na Londres batika yo kande na lobaki ekolo ba tampon soki pa na nyonso esilaka vraiment bino nyonso na lingi bino ya trop pe na sepelaka na bino boza ebele moyena loba gauche droite eza te vraiment la portera bino tout à cœur vraiment nzamba pambola na lingi bino ya trop. Merci Pasteur John. Numéro na yo à contact mutu surtout olinga zoyo numéro surtout à WhatsApp eza 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6 bandeko na ngai ebele boso be yanga na ba WhatsApp bolo ba kio nazo yamba bino te tala bole nazo ba vérité boza ebele muso beno kota na moi te po ani so na koti na moi bo frenenga temps bo benga nga presque tous les 5 continents na ko sona bino bata Brésil bata Argentine bata ba wap Europe kutko lo bate Moyen-Orient Asie na ba wap ndeko na mutu moko il faut na tela na répondre bona lingi bino nyonso na ko sepela kutu ndio to kutraki na tele prete to suke la wana ke ko benga ngana makamuro na ebite mais na lingi bino tu oza na problème na benga ngana peso solution afa kutokuta na mvutema. Merci Jérémy Internet comme la souka émission na biso notre émission s'appelle Siemoko Clara Capen dans la bellissime de Montréal donc un grand merci à toi et s'appelle ici sous Sheila Yorissia la patronne na Brazzaville babi yende kamakambo Sheila Yorissia la patronne mon nom ça makam na Brazzaville donc na monde sous Siemoko Charité Bouende Raissa notre sœur babi yende kaka la voix de Dieu moto ayemba penza boye soko yembo santé ndake o mosali ya Nzambe à mon vieux Alain Akwala donc depuis Brazzaville Steve Babiende kaka mutasimbi cours de danse la Zumba à CCF dans Brazzaville donc merci Nabino surtout à fidèle à la Diva Supérieure TV London merci pour la confiance confiance tout ça la kaka musalango je vous demande de vous abonner massivement sur notre chaîne La Diva Supérieure TV commentez partagez na bosaniété la grande sœur chérie Jessica Betito abonnez-vous derrière la caméra c'était Kieli à nous revoir à la prochaine bye. Bana ya mokili mobimba tobenga minoka bana bo bana na biso te na ba papa mokili mobimba na ba mama mokili mobimba basengelaka bino tro epa na biso o bosala bango mo elo mo baseka bosengaka biso pe tro o bosala biso elo mo toseka mais turo oyo nga mpe nasengi bino eloko moko eza mbali boso nasenga bino biso nyonso tolanda La Diva Supérieure TV so bosali yango seke bopesinga oyo nasengi merci.